Bonsoir bandeko, mbote na bino banso esika pi bozwami pona kolanda ngai Raphaël Ngoma molobeli na bino. Lelo tozali bongo na masolo ya molai te tokoloba be masolo maimatali coronavirus yango tokotika koyokisa bino nano yambo te tokena mosika tokoyokisa bino naino nzembo oyo ndeko na biso Serge Mabiala ayembaki na tina ya kolobela coronavirus. Nzembo ibandaka na kosu ya chinois. Nzembo ze koloba te to mibatela totika komisala na mabe pamba te soki liwa eye tokoka kozwa ndako ya kovanda esika ya tata alakisaki maboko likolo elingi kobepa ya tata Nzambe. Tant on a sabino ba mission ba danger bondi mangate bato bokanisaka bango musana bango be makambo ba basi makambo pamba bango ndi bapesaka biso pe ba conseil. Ambroso champion de Luxembourg bambo teno yango wana. Au nom de mon petit frère Serge Mabiala. Coronavirus mabeo tinana yo nini yango pasi ezalite o. Eh ben je suis déjà à une semaine ya confinement ne momoni mbanga etondi boye mandefu pona kolbate tozali na tango ya kokende liso epa ya coiffeur te pamba te epekisami soki tokei na moyibi ezali kaka biso moko, mais en tout cas na maloba ya bosolo elobi te tokoki kokende te ba mibeko ya coronavirus ezali ebele elobi te kokutana ezali malamu te biso na mosala esengi tozala na distanciation oblige elingi koloba te ba distance ezala respecte. Raphaël Ngoma molobeli na bino lelo na kobanda kopesa mbote na baebanso bazwami na Salford pe ndinga ya Manchester pamba te bandeko baye ba coiffeur bato bamesana tokenda kotala bango moye tokenda kotala bango ezali te na kopesa bongo mbote na Edondo Mbasi le grand coiffeur na Salford. En tout cas un grand bonjour à toi. Vraiment tokopesa pe mbote na Vivier Bonjeka ya sayebisaki biso tokomi na tango ya office time. It is office time. Tomonaki ba photo Vivier, ne t'inquiète pas tozali na miso tomonaka. Tokopesa pe mbote na ndeko Bonjeka oyo mosusu stari Vicky Bonjeka bambote na bino nyonso yango wana Firmin Bondo bango banso bavandi kuna na Salford. Pona nini tobosana Monsieur Lema Luindula, un ami de longue date. Bandeko babodingo bambote na bino nyonso yango wana semba de mwana mais platine me a evraka mingi kuna na Salford esika wapi salon ezali. Bandeko babodingo soki tobosali mama Africa tolobi mama Africa yali mama Géraldine Tawaba, ma fille préférée, mbote na yo yango wana. En tout cas sika wapi tokenda kosomba biloko ya kolia pe ba makambo ebele makambo maimatali mafuta ya kopakola to pe cosmétique bambote na yo yango wana mama Géraldine Tawaba opesa pe mbote na baebanso bazali ndinga na yo. Bandeko babolingo lelo totie sujet moko tolobi te tokobanda na maimatali coronavirus mbala oyo toyokaki ba instruction epesamaki bongo na papa monsieur le premier ministre ezali bongo ya mboka na biso esika tovandi na mboka tovandi balobi te mbala oyo baminganga bakopona nani bakotika abika nani bakotika akufa. Bandeko babolingo soki na bandeli likambo ezali mpona koyebisa na monde entier que ndenge biso tozali awa na mboka Angleterre tozali kaka na likambo ya ekomi likambo ya alleluya amen na sens nini ezali ekomi makambo ya Nzambe pamba te bango bazali koloba te coronavirus ezali koservir makasi coronavirus ezali koboma
on ne peut pas nier makambo yango, mais tala titoko mana niveau que Premier ministre alobate mbala oyo minganga bazali na choix ya kosala mpona kotika moto akufa to moto abika. C'est-à-dire moto bango balingi kosalisa yende bakosalisa o balingi abika yende akobika. Pamba te débordement ezali na bambeto, nombre de lits. Bon, nombre de lits elakisi mpe boni. Tango tokendaka na hôpital balobaka ke tozali na hôpital ya bato ya tuberculose, hôpital ya bato ya corona, hôpital bato ya asthme, hôpital bato ya nini. Sikoyo na hôpital ya bato ya asthme par exemple ezali na 10 lits. Na hôpital ya bato ya corona ezali na 100 lits. Mais na 100 lits wana soki 100 lits wana etondi moto oyo akoya na 101e personne munganga akoloba te yo za 101e personne soit bokende na hôpital mosusu soit oza na place na yo awa te bakozongisa na ndako. Donc ata ozali na état yake okufa bakotika yo okufa. Nde tina yango bokaki Boris Johnson a expliqué alobi te this time doctors have gonna choose. They have they are going to choose who to live in life or to die. Donc moto mosusu akotika la na vie, moto mosusu bakotika ye akufa. Donc vraiment maloba ya Boris Johnson yango wana. Bandeko ba bolingo ezali na pasi mingi koyoka makambo ya ndenge wana pamba te vraiment soki tolandi maloba maye tozali koyoka na nzela ezali que tango mosusu tokomprenaka te est-ce que vraiment bato batondi na hôpital kaka ndenge wana to batondi na te. Bon, tozali bongo na tango ya confinement elobi gouvernement confirmaki makambo nyonso oyo etali confirmant donc ba mesure nécessaire oyo bazwaki balobi te totikala na bandako soko vandi na ndako vanda na ndako na yo soko zali na likambo kosala libanda te vanda na ndako balobi nini mpona kozala na sécurité na libanda ezali faut kozala na distance sociale. Distanciation sociale ezali boni. C'est-à-dire faut qu'on respecte ba distance au balobi à 2 mètres ya moto. Moto nyonso na nzela faut kozala na ye na distance ya 2 mètres. Donc makambo ya kopusa na pembeni ya bato ezali te tala esika bazali komema biso. Donc yango wana bobosana te bandeko ba bolingo faut ko kanga bilongi, c'est-à-dire kotia kolata masque. Donc makambo ezali makambo etali maboko elongi pe espace. Donc tobosana te ke makambo ya maboko tosukolaka maboko pamba toyeba te elongi na biso fo ezala masqué et puis espace ezali esika nini tokoki kozala esika nini tokoki kozala te. Donc voilà. Totikala toujours na distance ya 2 mètres na baebanso bazali ndinga na biso. Rencontre avec la famille pe ba master pe bandeko esengeli tokuta na te tokoki kokuta socialement na bato te à l'intérieur ou avec une autre famille ou vos amis à moins qu'ils ne fassent partie de votre ménage. C'est-à-dire balobi na biso ke tokoki kaka kozala na bato tovandaka na bango na ndako. Donc elingi kolobaka neti ngai ne na liawa Blaise kutu na mona ete bino boyebi ngai ke nazalaka mon proche, en tout cas mon ami le plus proche ezali Blaise Simbu. Mais alors siko balobi ke même Blaise kutu donc tozala na ete. Donc so bomoni biso eba ke to tricher. Bon voilà, ça c'est coronavirus makambo ezali ko sala biso pambate tozali ko comprendre te. Balobi entreprise et lieu. Entreprise et lieu la kisinini. Balobi te ba entreprise pona ko réduire contacts sociaux. Gouvernement a ordonné ki ko kangema yaba misala pe ba lieu ya commerce nyonso. Nyonso ezali inclus ba commerce pe ba o nyonso il y a des détails donc ba non essentiel. C'est-à-dire ba non essentiel ezali o ezali important te biloko akodi ezalaka important nde yango batiki bango mais sans si limité ba magasin à vêtements na ba biloko électronique
salle exposition, il y a des véhicules, agent à voyage, magasin à Paris, magasin à Paris, c'est-à-dire, et pas jeu, na maison entre il y a vente aux enchères, c'est-à-dire que ça va balobi nyonso tu wana ekoki kosala te. Donc bapesi restriction na bisika wana nyonso esalama te. Mpona makambo matali mariage balobi mariage to partenariat civil, service religieux pe funérailles ekoki kozala suivi na un maximum il y a 30 personnes, c'est-à-dire na église to pe na makambo matali le quoi funérailles, c'est-à-dire kokenda na bibembe to matanga tozali obe na droit ya ndingisa ya kozala kaka 30 personnes. Na kozala 30 personnes na ba événement ya cérémonie eza lié na décor, il y a prière, dispersion, il y a ba cendre ou ezali peut-être également ko se poursuivre na donc eza ko senga que tozala kaka 15 personnes, c'est-à-dire ceux qui par exemple comme makambo ya kukutana ebele na esika moko mpona makambo matali cimetière to kokende kodisperser basandre ya moto. Donc il faut au moins 15 personnes ezali ya kokoka. Funérailles donc ezali très limité na bandi bino mo boyoki ndenge makambo eloba miana donc entreprise de lieu. C'est-à-dire bato bokoki kokutana même pas na parc. Na parc beaucoup kokutana na parc mais na lopango lokwa ba jardin privé awa tozali na ndingisa te ya kokutana na ba jardin privé. C'est-à-dire ba jardin privé lokwa epa na ngana libanda wa. Donc tokoki kokutana na ba jardin privé te. Il faut tokutana wapi na ba ici quand lokwa parc na parc nde tokutana parce que tozali na ba parc ya toujours na espace monene et sika wapi oyo bato bakoki kozala na ba position ya kosolo